eza ngai naza na mbeto nalali naza ya kolala te nalamuki deja ba 8 heures existe papa Simon Kimbangu Kiangani message oyo antuka nazotinda tozwa ngo serie serie penza ndenge penza tozwa penza makambo penza serie o ndenge balobake tutya ba distraction te eza 8 heures lelo eza le 25 avril 2020 naza na mbeto papa ayebisi ngai bino ba mama bobongwanite ba mama na ngai bobongwanite alaye koyebisa ngai lisusu lobe pa ba mama nyonso lelo ezali le 25 oyo ayebi apesaki mbongo te mpona ba oyo balobaki akatelaki biso ba mama oyo ba jeune fille soki asalaka $10 biso ba mama $10 bana mike bana na biso topesela bango $5 bozopesa te ba mama mingi bapesi te yebisa bango nalobaki epa mama rose aloba maemonani ba mama mingi bapesi te nsima papa alobi bobongwani te bana na ngai bakimbangiste somo mama rose ezwinga makasi mpenza somo papa alobi bino bobo ngai nalingaki bino nyonso bomona nkembo na ngai mai namoni bino libisa na balwa nazokoka te somo bino bobongwani te bamama bana na ngai nyonso bakimbangiste bobongwani te mama rosa namoni bibembe bato na poto tala bibembe bato bakufi ebele ati na afrike nzambe na ngai bato bakufi bazokufa mponi totosi ya papa Simon Kimbangu Kiangani te bato bakufi bato alobi nkolo yesu papa mbe ezalingi abanda papa alobi papa mbe ezalingi abanda bato bakufi bibembe bino nazokoka te somo bibembe alobi biso bato na poto tokuti bisika oyo tokotaka te tokuti bisika oyo tokotaka te alobi alingi abanda bato ebele bakufi bibembe nasisi bongo na kombo tata mwana pe molimo santo amen Oyambanga.